Ah mami, to comprendre te 2 ans yango oyo. Banda chef de l'État azwa pouvoir. Vente ezalaka te. Koteka eza te, eza na boko manifester méchanceté devant chef de l'État. Décembre alaka boye te. Décembre otandi boteki te. Mbongo emwa circulation mbongo eza te. 2019 ezalaki mpe mais 2020 tosouffrir yango tosengaki eleka mbangu mbangu ekende. Bonjour, bonsoir, tout cela dépend à l'heure à laquelle le bro et Bino. En tout cas, c'est bien moi, votre présentatrice, Joënette Loupikilou, de ce qui est Awa émission 100% politique. Et aujourd'hui, tu es à moi tour na ville, na ville précisément na grand marché na biso ya Zando. Pour koyeba ndenge nini ba maman bazoteka par rapport ya ba fête oyo et puis différence nini eza entre décembre ya 2019 et puis 2020. En tout cas, et puis je vous demanderai de vous abonner massivement sur Saratola. Abonnez-vous, partagez, likez. Donc, vous ne serez jamais déçus. Tu sais que vous allez vérité 100%. Donc, polele, polele, donc Saratola nde makambo. Hein, vous en avez posé, vous avez une actualité. Donc, n'hésitez pas. Beta juste Saratola TV. Donc, au cause de la mobimba. Donc, nous avons posé à Koyeba. Voilà pourquoi le toyé, vous montrez bien que, ah, tout a marché. Il y a mon nez, place donc place biso tout toyaka kosala bachaîne na biso mpona bafête mpona makambo ebele ebele. Donc abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Donc bokozala jamais dessus parce que awa information, actualité, donc toza toujours wana mpona bino. Donc confiance oyo bozopesa biso yango mpe biso tokozongisela bino na bainformation moko ya sûr ya lokuta te, parce que biso awa tokosaka te. Donc là directement, je crois, nous allons commencer à sillonner Zando mobimba po toyeba ndenge nini bamama bazoteka. Est-ce que bazoteka bien to bazoteka bien te, badifficulté nini mpe bazokutana yango. Donc c'est parti avec mon caméraman, hein, il bengi. Donc ye peut-être aza suka, donc image ya malamu oyo bozomona, c'est grâce à lui nde azorendre nga bongo devant ba poste téléviseur na bino. Comme on vous avait dit que là nous sommes en ville, précisément à Grand Marché à Zando, et là je suis avec mon frère qui est devant moi. Tomoni azoteka bilamba et puis tokomeka mpe kosola na ye vente ezoleka ndenge nini par rapport à baannée outi oleka na année oyo. Ah mami, to comprendre te 2 ans yango oyo banda chef de l'État azwa pouvoir, vente ezalaka te. Ana kuto patientaki aboye na boye, mais ane oyo mpena nde mpena loyenge ezalaka chaud, eloko ati toza kaka boye. Toyebi te soki corona, soki mpe nini, soki mpe nini se bloqué, mais toyebi te. Ozoke bozoteka na bino te bien, bozoteka mwa moke moke. Bon, mwa moke moke toteka, mais kilo nde eza makasi, kilo vraiment mbongo ezomonana te, circulation eloko te, donc tokocomprendre te, mpasi na mpasi. Ebongo par rapport à couvre-feu, mokonzi ya mboka olobi ke tobanda 21 h ti 5 heures mpona batransport nde bozonga bandako, bosala ndenge nini? Mais mpo na wana toyebisi bango ti sikoyo bazwa solution na tolobe bapusa ata 23 heures po neti nga boye navandaka na ntango, navandaka na ntango, tokokende bamakolo ti funa funa, bozwi mpo matete 1000 francs, bokiti wana bobandi makolo asu ti Pascal makolo. Donc tozosouffrir makasi, bapusa yango ata, bapusa yango ata ti ba 23 heures nde kosala biso mwa ça va. D'accord, merci papa. Lobi mpo na ye bapusa, donc bapusa couvre-feu ekoma ata 23 heures pour peut permettre bango bayeba kozonga ndako, parce que avec 21 heures baza vraiment na impossibilité ya kozonga ndako. Et puis encore notre confrère qui est là devant moi, qui va essayer un peu de nous parler par rapport ya vente ezoleka na Zando. Bonjour papa. Bonjour ma journaliste. Boni santé, oza bien? Santé eza très bien vraiment. Namoni oza na esengo se koteka bien. Koteka eza te, eza na boko manifester méchanceté devant chef de l'État. Naza na esengo mpo naza congolais. Yango naza na ngai na esengo. Sikoyo boteka ndenge nini par rapport à bane uti oleka? À chaque mois, fin ya année ya décembre, tomonaka bino kozalaka plein, parce que botekaka bien. Bongo année oyo? Ano vraiment difficulté eza vraiment à 100. Difficulté ezali vraiment makasi. Mbongo eza te, moyen vraiment eza te. Bato bakota na marché mpo basomba biloko comme d'habitude, mais moyen eza vraiment te. Ebongo mpona vague oyo ya mibale ya couvre-feu, babi ezobanda 21 heures ti 5 heures du matin. Siko mpona kozonga bandako, j'espère que donc bozosala en sorte que bokoma avant 21 heures bien. Transport ozopesa bino moko koso? Mpona couvre-feu, toboyi te. Couvre-feu ezali bien. Chef de l'État abi insécurité ekoti na mboka, mais bakoki kotia yango oyo ebandaka ata 23 heures jusqu'à 4 heures, mpo bato mosusu babimaka mpe 4 heures, mpo babimaka bakendaka kosomba biloko na bango. Difficulté vraiment ekoti ya po makambo ya transport. Difficulté vraiment eza makasi. Neti cousin oti koloba, tolongwaka awa, banda awa zandu ti na Funa, tozwi transport, tokiti na Pont Matete, Pont Matete ti Kingasani, ti Pascal mosu makolo. Difficulté vraiment eza makasi. Tozovivre vraiment na difficulté lokola pays na biso te, tandis que eza vraiment pays na biso, 100 congolais, mais tokomovivre lokola baétranger nde na kati ya mboka na bango moko. D'accord, merci beaucoup. En tout cas, chef de l'État, ozoka ndenge population ezoloba. Donc bameka mpe kobongisa mpona makambo oyo etali transport, mpo epermettre bango bakomaka na bandako na bango ya malamu, pour que bino mpe bozwa bango na infraction te. Et devant moi, tomoni papa aza liboso awa. Ye mpe aza kaka moko parmi bato oyo bazoteka awa. Et puis tokomeka mpe kosola na ye, toyeba ndenge nini marché ezolekela. Bonjour papa. Bonjour mama bana. Boni santé? Kimia nango, mama journaliste. Tomoni oza na esengo, on dirait oza na kanda. Toyeba te, oyoteka to oteka te? Nazali na kanda te, parce que congolais nyonso azalaki na esengo. Tozwi mwana mboka oyo azolakisaka azali nkumu ya Congo, chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo, comme chef de l'État na mboka na biso. Eza esengo mpo na ngai. Ya mibale, biso tokoli na Kinshasa, toyebi Kinshasa. Ntango biso tokola, Kinshasa ezalaki kala mwana lolenge ya bien. Mais depuis tozwi bandeko na biso afidèle baye na mboka na biso, bamemi mboka na biso. Après Kabila le père azongisa bato mwana nzela. Kabila le fils aye, amemi biso na politique oyo veut dire sala oyo olingi. Tomonaki Kinshasa ekomaki lokola, ekomi lokola Satan na kati ya Congo, hein? Mama, toza tokoli mpe tekisa, toyebi Kisasa te. Ebongo mpona vente, ngai na biso mpona vente bana, vente ezoleka ndenge nini? Non, vente ya problème. Towuti na maladie, towuti na maladie, e maladie wana ekweyisi même biso bango. Tokweyaki, motu nyonso aloba te ke o tokwei. Économie na biso mpe eyaki na difficulté, parce que premier ministre, son excellence premier ministre na biso Ilunga Lukama alobaki ke non, soki tocontinue, économie na biso ekweya. Aloba ngo, ayebaki ke non, tokokende niveau tokende. Et même bamindelo balibanda babaki ke tokozala na difficulté makasi na Afrique. Tomona nge normal, parce que mboka na biso towuti na badifficulté makasi, hein mama. Mais bongo par rapport à couvre-feu, babi ebandi 21h ti 5h du matin, mpona wana kokoloba nini? Mpo na ngai, nakoloba boye: mwana mboka, nkumu ya Congo oyo tobenga Félix Tshisekedi azwi likanisi ya malamu. Mama, tozala lokola bato ya bwanya. Koma elakisi na mboka na biso, mwana ya 16 ans atokende na babar, na baboîte? Est ce que eza malamu? Tokoapprendre éducation bana na biso nini? Toboti bana te. Quelque part, l'État pas mpe disposition mpona insécurité mpe eza mpe bien mpona kobatela mpe bato. Soki loyoki ngana, toza na bomoi te, eza esengo na biso te, mama. D'accord, merci beaucoup. En tout cas, beaucoup avis à papa. Donc, lui, il est d'accord avec les couvre-feu et puis il est d'accord par rapport à bazo tekate, alobi que tout na maladie, makambo ndenge na ndenge. Et là, on continue avec notre micro. Bonjour. Likambo ya couvre-feu boye elekela biso na bacommune, ndeti commune na Barumbu, Kinshasa, Lingwala, barespecte couvre-feu. Na biso ese bacommune mosusu eti tolali na bamolière, babi Kingasani couvre-feu eza te, eza te. Ngaliema couvre-feu eza te, mais batekaki kaka trois commune. Mpona nini? Osengi na président de la République apusa ide wana 23 wana, 23 heures à 5 heures couvre-feu. Toyebi nde ezalaka kaka abanda 23 heures à 5 heures du matin. Si oyo message na olobaka yango wana. Merci beaucoup. Vie ya commerce lelo, tose retrouve te. Po ani décembre alaka boye te. Décembre otandi boye, oteki te, mbongo emo circulation, mbongo eza te. Babongisa, babongisa mbongo emo circulation, mbongo emona na mboka boye, tovivre te na Congo. D'accord, merci. Bonjour maman. Bonjour. Boni santé? Santé eza moi. Omoni oza na esengo, j'espère oteka no bien. Nazoteka bien te mama, tozosala eloko te. Surtout biso bato bima. Ba 3 heures, ba 4 heures, bakase biso, moyen tobima. Tozobima 3 heures, balobi kobima na biso eza 5 heures. 5 heures tokoki kosimba te. Mais balobi 5 heures mpona couvre-feu, de 21 heures à 5 heures. Soki oyo olamuki 3 heures, soki bakangi na nzela. 4 heures, bazongisa 4 heures à 23 heures, wana ekosimba. Sikoyo heure batieli biso, atuka ezosimba te. Baembouteillage, makambo ebele ebele, ezosimba kaka te. Ozomona, tolingi mpenza bazongisa biso makambo na biso ndenge ezalaki. D'accord, merci maman. Maman aza se plaindre mpo na ye, alobi que en tout cas ezosimba te couvre-feu wana, et puis rendement ya koteka ndenge batekaka comme d'habitude ezali bongo te. Et là, nous continuons toujours avec notre micro, en train de sillonner partout, de demander comment ça se passe le marché en tout cas. Et là, devant moi, il y a une maman oyo azo planter. Toyebi que bango na période, en tout cas basalaka mama na plein et comme avant même okanga batour, mais jusque là namoni il y a de chaises vides, je sais pas qu'est-ce qui se passe. Et puis là, on va essayer un peu de parler avec elle. Bonjour maman. Bonjour. Bonne santé? Bonne santé, eza bien. Tout le monde eza esengo, c'est sûr, l'autre chameau epa pamba lelo. Te, esengo eza te. Milelo, esengo eza te. Bafeti yango ezoleka kaka boye, toyebi te 2020 yango soki eza ndenge nini. Oyo eye na baproblème ebele, na bacovid, tout ça, na makambo ebele. Circulation ya mbongo eza te. Kolela, biso nyonso tozolela. Ta banda toyaki awa, marché central etondi mai, tokokoka ta kotravailler te. Donc piaka likolo ya piaka, donc pas moyen okosala. Donc souci makasi yango. Tozosenga Nzambe vraiment tia loboko na Congo mpo tomemaka, tomekaka même koréussir. Par rapport ya 2019 outi koleka na 2020, babona nini yango? Eza na mwa différence? Bon, 2 ans oyo tomoni vraiment mwa kokoso. Donc 2019 ezalaki mpe, mais 2020 tosouffrir. Yango tosengaki eleka mbangu mbangu, ekende, ekende mbangu mbangu, parce que tozalaki vraiment dessus par rapport ya makambo ndenge ye na ndenge ekomi. En tout cas vraiment, mais Nzambe asunga kaka, parce que toza baoyo ya ye, abosana te, atia loboko. D'accord, merci beaucoup. Wana mama uti koyebisa biso, lobi que donc 2019 na 2020 ezokende kaka ndenge moko. Koteka eza kilo, même koplanter eza passe, parce que derrière même nous ozomona qu'il y a pas de gens na bachaise en tout cas. Et là, nous continuons avec notre micro, en train de sillonner encore, de savoir comment est-ce que se passe le marché. Voilà, là nous sommes encore devant tonton na biso oyo asalaka biso manzaka ezala toujours propre, mais jusque là tomoni aza vraiment, donc aza ye moko en fait. Tokomeka mpe kosola na ye, toyeba ndenge nini marché ezolekela, est ce que baclient na bango bazwa déjà kosala bafacture ou pas. Bonjour papa. Bonjour. Bonne santé? Non, santé bien. Boni, oza na esengo, aloti ba rouge rouge, fête eza lelo, aza noir. Ah, fête eza te, silence d'or bani to concombre te. Donc ezala ah ba plein mpenza, ba plein, bato batondi. Ah, mais bato bayolelaka mpiaka piaka, bilamba kutu mpe ezotekama te, bato baosomba te. Et puis ezala heure oyo mpenza, lobi nango Noël, alobi kuna Noël, memona bato deya bakomi kopréparer mpenza, osentir na mwa esengo, mais rien, eloo te. Toyebi te esika yani bampiaka o bamakambo eleki ebele o na bacouvre-feu yango batieli biso 21 heures. 21 heures wana, bato mosusu bakendaka badistance ya molai na batransport, passe baembouteillage na 21 heures wana. Soki azwi non transport te, sikoyo akokoma, ako akoma ndeni? Basoda lelo mpe bakomi na batracasserie makasi, donc tocomprendre te. Donc fête yango eke vraiment équilibré fort, ekema. Donc nayebi te sika esuka ndeni selon tomona. Balobi ke bato ya manzaka bango batulaka na bango te, bato ya manzaka bango bachamwaka na bango kaka comme d'habitude. Non, tochamwa na biso, mais yo moko omoni tozanga no a 0 oyo tokende ya ba 11 heures, mais eloko te mpenza. Bani ata kotuna moto atelema mpenza bo atuna rien te bapeti yango. Soki mbongo ya te o soki babi 2020 oyo bafete te o, donc tocomprendre. Donc comprenez un peu, là nous sommes précisément à Zan. Donc c'est tout le monde qui se plaint que marché ezoleka bien. En tout cas, mokonzi ya mboka meka mpe kosala quelque chose et tout, parce que babi mbongo ezocirculer te, bamama bazoteka te, voire même baclient bayaka deja kosala bafacture awa, bazoya kaka te. Et là, on continue toujours avec notre micro. Là tokomi siko place batekaka biloko ya kolia. Toyebi bien ke bango mpe na bayaka bafete, en tout cas batiamwaka comme pas possible. Et devant moi, il y a un tonton qui va essayer un peu de parler devant notre micro. Bonjour papa. Bonjour. Bonne santé? Santé bien. Tomoni yo ozoteka basoso awa, toyebi bino basoso donc 100% ayumelaka te kotya monoko pamba. Ah, ama décembre to kotya mpo eza te. Décembre to komongo emonana te, tokotya mpo te tande bleu evandi. Mais eza mosuni oyo eliamaka nde plus na yaka bafete qui veut dire que ewumelaka na mesa te. Bon, eza mosuni eliamaka ewumelaka na mesa te mais eza cher. Wana plus 4500. Bato bongo bino botya yango cher poana. Mais biso cher tosomba ya cher makasi. Donc bango balingi okitya biloko tiaka likolo toteka bongo toteka ndenge. Donc marché to eza kilo eza pena ndenge ezalaka te. Eza pena ndenge ezalaka te. Sikoyo koloba nini na mokonzi ya mboka parce que marché fallait bino boteka mais bozoteka te. Bon tolobaka kaka na mokonzi ya mboka akende sona opérateur économie akita biloko mpona biloko ya cher makasi so biloko ekiti bato mpe basomba biloko na facile lokola ya likolo moyen bato basomba eyala te. Sikoyo mokonzi ya mboka mpe alobi ke couvre feu ezobanda 21 h ti 5 h du matin. Sikoyo neti bino boyaka koteka boye bosalaka ndenge nini mpo bozonga ndako ya temps mpo boyeba korespecte mibeko oyo bapesi biso? Bon, lokola couvre feu oyo bango batie, bango bayebi, biso toyebi te. Toyoka kaka mokonzi ya mboka aloba, tokolanda kaka ye. Tokangaka biloko 19 20, toluki batransport 21, tokoma na ndako. Transport esala yango facile nde bozonga? Transport kaka facile te, toki makolo na bandako bana ti makolo ndenge bana mpo nga bana na makolo, transport ya te. Donc ameka kobakisa heure ata ba 23 heures ezala bien. Heure ya 21 heures, ça ne va pas. Bato baliaka mingi biloko mpe oyo batekaka to basilisa, babima, baosomba moko moko ekende. Mais heure wana mpe en tout cas tooteka te. Babakisa ba heure ata ba 23 heures ezala bien. D'accord, papa alobi ke bazoteka bien te, ye akosenga mpe na mokonzi ya mboka bayeba mwa moke kopusa mwa heure mpo epermettre bango bayeba kozonga bandako bango malamu, parce que neti ye alobi akendaka nde makolo ti rond point Ngaba. En tout cas vraiment, c'est vraiment déplorable. Et là, nous continuons toujours na micro baladeur na biso par rapport ya ba fête, ndenge nini ba maman bazoteka et puis couvre feu ekela bango. Ne là devant moi, il y a une maman oyo aza wana mieux placée mpona koexpliquer biso. Bonjour maman. Bonjour. Boni santé? Santé kimia. Tomoni yo ngebungebu kaka mpona bafete to ndeni? Nazalaka boye. Tomoni awa ozoteka makemba eroma, makemba eumela likolo ya mesa te parce que bafete. Bozoteka ndenge nini? Koteka eza na kokoso, koteka malongo eza te. Décembre lokola kaka toza na janvier, koteka eza te. Par rapport à bonne année 2019 na bonne année 2020, différence eza to eza te? Différence eza makasi, différence ezali. Bonne année elekaki totikaki bien, mais bonne année oyo toyoteka te. Makemba ti 1000 francs na 5 se ezali confinement nde moto ebomi biso, mbongo na maboko eza te. Donc mama alobi ke mbongo na maboko eza te mpe bazoteka bien te. Ebongo mpona couvre feu babiso banda 21 heures ti 5 heures, soki nayebi te bozozonga bandako ndenge nini? Donc fo bokanga ba 15 heures mpo bozongaka déjà bandako. Mpona couvre feu, neti lobi nakangaki 16 heures na arrêt transport eza ta embouteillage moi nde nazali nalalaki kaka na zando. Donc ndenge oza bozongi ndako te? Nakomi ndako te, nalali kaka na zando. Couvre feu eleki, bapusa ata 23 heures, 21 ngonga eza mokie, embouteillage, transport eza te. Soki boye abimisa biso te babisi mpo esunga biso tokóma bandako. Lelo nalali na zando, natiki bana na ndako na mobali eske kondima ke nalali na zando, nalali na dépôt. En tout cas, comprenez un peu, eza vraiment pasi. Donc mama tiki bana na mobali na ndako, alali na zando parce que azobanga bapolisier bakange na nzela babiseke mama infraction. En tout cas mokonzi ya mboka bomeka mpe kobongisa kote ya air ya mpona kopermettre na bafemme marie oyo bazoteka na zandu bayeba mpe kozonga ndako na bangonga moko ya malamu pour ke pose bango problème te na bafayi na bango. En tout cas merci mama. Toyebi ke na période ya décembre bana basi nyonso bazalaka toujours wana mpona kobongisa mitu na bango e tokomeka mpe kotuna ye ndenge nini azoteka, marché ezoleka ndenge nini. Bonjour papa. Ah, bonjour maman. Boni santé papa? Santé eza kitoko. Tomoni awa ozoteka bamèche tout. Toyebi ke na décembre nde bino botiamwaka. En tout cas bokomaka mpena bapatron na décembre. Marché ezoleka nini? Kaka mpe kotalisa biso nde marché ezoleka. Ezalaka bongo, mais pour le moment marché mpenza eza te, koteka eza te. Tozoforce mais koteka eza te, mbongo eza te, vente eza te. Vente eza te mpo na nini? Olobi? Vente eza te mpo na nini? Parce que boteka. Vente eza te mpo circulation ya mbongo eza te, bato baosomba te. Ebongo mpona mpona couvre feu babi ezobanda 21 heures ti 5 heures, siko bosala ndenge nini mpona bokanga bokoma temps na bandako, boyeba kopema mpo lobi lisusu boya? Mpona couvre feu ezo rassemble biso difficile parce que baembouteillage eza partout. Okokanga ata 16 heures mpo ozonga ndako, okóma ba 22 heures, ba 22 heures 30, mabe makasi wana. Mpona couvre feu epesi biso mpasi makasi. Siko ndenge epesi yo mpasi, okosenga nini ya mokonzi ya mboka? Tosenga mokonzi ya mboka a revoir, apusa ata couvre feu ba 23 heures à 0 heure, ye circulation ya mbongo ezala, mpo mbongo ezomonana te. Tozosala effort mais mbongo eza te, koteka eza te. Merci beaucoup. Donc comprenez que ah, toza na grand marché moko, mututu aza ko se plaindre que mbongo ezomonana te, bazoteka te en tout cas. Et là, nous continuons toujours avec notre micro en train de poser des questions. On veut savoir ndenge nini marché ezolekela awa na zando. Tomoni mama oza oteka mpe susu bamèches, tokomeka mpe kotuna ye ndenge nini vente ezolekela. Ah, bonjour mama. Bonjour mama. Boni santé? Santé eza nango kitoko mama. Tomoni yo ngebungebu, donc wana obenda bote mpona bafête? Te, ayaka na ngolo ya Nzambe. Mama, meka mpe kobisa so bozoteka ndenge nini? Ah, parce que décembre bino ba bokoma ne bapatronne. Mama na ngai, totekaka bonane, mais bonane na tour oyo liwa so na mbi. Toteki bonane na okosa, baclient baza te, koteka eza te, mbongo ezocircule na mboka, mbongo eza te. Nde tofetaka, tofete bongo te yaya. Donc bongo différence eza entre 2019 décembre nango na 2020 décembre? Ya décembre 2019, mbongo na circulation ezalaki komonana, mais décembre ya tour oyo yaya, mbongo ezomonana te. Toteka na pasi, basombi baosomba te. Bama baparent baosalaka l'essentiel mpona bana na bango, bana bana motungisa bana, toyoka soni te mpona bana, mais mpona mbongo nde tofetaka ya eza te, mbongo na circulation eza te. So ya Tisekedi azoyoka ngai, ya tisi na biso, abongisa mpena finance, eloko mpenza eza te. Tozosouffrir, biso population na ye tozosouffrir, tozonyokama, tozoya kaka mpo tika kaka toya. So tovandi na ndako, misala eza te, eloko eza te, tokobika ndeni na bapapa? Yango tozoyaka mpo toya. En tout cas, mama alobi ke koteka eza te par rapport ya 2019. En tout cas, eza vraiment passé bongo. Mpona couvre feu, bino bato bozalaka biso banda 21 heures ti 5 heures, j'espère que bozozwa baprécaution mpona kolongwa avant kokoma mpe na bandako. Couvre feu nde batia yango na 21 heures, basali mabe, mpo eza toza na zando. Biso bamisusu towutaka bakingasani, towutaka bapasa mosika mosika. Soki atiaki ata couvre feu de 5 heures à 23 heures, moto nyonso to as'apprêter akóma na ndako, elingi ezala malamu. Mais heure ye atieli biso na moment mpe ya bafête, eza bien te, abebisi mpe na fête na biso. Mo tofete mpe malamu eza te. Baparent batekaka, auta koteka ye mwa 20 heures, alukaka okende mwa esika mo boye, esepelisa ata mwa bana mwa bazwa mwa foto. Siko 21 tofete mpe ndenge nini? Mo kofete eza te. Ndenge atie na heure akufa fo, ndenge atie na heure, atie heure mabe. Fala pousse biso mwa ngonga puta na moment bafête. Merci beaucoup. En tout cas, mama alobi ke mpo na ye bafête ebebi, parce que bato mosusu bautaka koteka 20 heures, le temps azonga ndako mpe azwa temps kosepela na bana ezali te. Là, nous continuons maintenant. Là, on va vers pavillon oyo batekaka biloko ya bafête. Devant moi, il y a une maman otekela biso ya biloko ya badécoration. Ndenge biso toyebi eza biloko oyo ndenge osalaka bandako na biso engenga, nde tokomeka mpe kosolola te basoki baoteka nano ndenge nini. Bonjour maman. Bonjour bébé na nga. Boni santé, mama? Santé bien. Tomoni ozoteka babiloko ya badécoration ya bandako. Vente ezoleka nano ndenge nini? Vente, en tout cas vente pene eza te. Totekaka babonane ere oyo, mais ezalaka mpena simba benda, mais oyo eloko eza te. Sikoyo, mais yango nde esalaka bandako na biso engenga. Ndenge nini ezotekama te? Baparent baza na mbongo te to ndenge nini? Yango nde likambo, baparent baa na mbongo te. Bana tobandi banda eva, otemi, awumeli, omoni ata client moko atemi, a baclient baa te. Toforce ka mposo mpo ovandi mpasi kaka bana eloko. Différence nini eza entre décembre ya 2019 na décembre ya 2020? En tout cas, oyo mpenza vente ya te. Nde totekelaka oyo mpenza eloko eza te. Ebongo mama, tomeka nano mpe koloba mpo na couvre feu. Balobi biso banda 21 heures ti 5 heures. Mpona bino bato bozoteka, bosala nini mpona ozonga ndako? Nyokama lobi nga nakomi ndako 22 heures, transport eza te. Longwa awa ti première ri, makolo na mbongo na saki, mais transport eza te. Tomonaki batransco eyaki, babimisa biso ata batransco wana tomataka. Tosouffrir, tokomi mpe wapi, tokokee mpe wapi? Toyebaki ke tokopema, mais souffrance eye su plus plus plus. Kotambola makolo ekomi daki, obimi na ndako kotambatamba, tokokufa avant mpo pasi eleki. Nde nakomi na ndako na soko, nalie te, nalali. Sikoyo moto akobika ndeni? Tomonaki batransco, tosepelaki, papa tindi batransco, babimisa biso batransco. Oyo eza souffrance. Moto aolia bien te, amela ti te, aotambola makolo. Couvre-feu batie 21 heures, embouteillage ekoma lokola koloka, bato bakoma ndako butu, tokosuka wapi? Ekomi mpe na basoda shida, soki bakangi yo babotolo nyonso ozalaki nango, lobi ba mibali mo bakangaki bango babotolo bango batelefone biloko nyonso, sikoyo tokosuka wapi? Mboka ya biso moko bokabeli bango shida, sikoyo tokosuka wapi? Tokokende mpe wapi? Tokokende wapi? Ekomi mpasi makasi. D'accord, là c'est loin ezalaki maman nde moto abandaki kopesa point de vue na ye mpo na ye alobi ke koteka eza malamu te en tout cas et puis différence eza entre bonne année bien décembre 2019 na 2020 eza ke oyo en tout cas recette malamu ezokota te et puis mpo na couvre feu alobi ke bameka mpe kopusa mwa air mpo kozonga bandako en tout cas c'est vraiment difficile. Comprenez un peu ici l'ambiance ndenge ezoleka na marché ya monene ya Zano. Et là nous continuons toujours avec notre micro baladeur en train de sillonner un peu. Et voilà, c'est par ici que nous citons pour notre émission d'aujourd'hui. Voilà pourquoi nous vous avons que abonnez-vous massivement sur Sarah Tola. Vous ne serez jamais dessus parce que ah, vous avez 100% actualité, 100% politique. Et devant moi, j'ai un jeune homme, Bajoué à Bana. Donc avec lui, nous allons essayer un peu de parler, de savoir. Difficultés, toi, avantages et années. Bonjour. Bonjour. Bonne santé. Calme. Tout le monde nous en essaie. J'espère que vente sur les cas bien. Te vente eleka nde kilo fort, eleka kilo na par rapport ya décembre 2019 na décembre. Décembre bato bakota te parce que mpiaka na mambo ebele kaka. Vente eleka vraiment kilo. Mais toboni bato batondi oyo liboso awa, vente so eza kilo ndenge? Bon, na place bato batondi boye, vente ofungama nde na partir bale 22. Depuis toutaki, bato baotondaka siko bomwa miniti ya moke, bato bakei mwa kaka toforce na ngolo ya Nzambe, Nzambe asungaka. Donc pour dire que vente eza kaka kilo? Kilo. Sikoyo balobi mpe ya couvre feu, sikoyo nayebi te bosala ndenge nini mpona ozonga bandako, parce que balobi 21 heures ti 5 heures. Je sais pas moi, bozokanga heure nini mpo bokoma mpe bandako ya bango ya malamu? Bon, mama, couvre feu eza mpasi fort parce que biso na zandu tokanga kaka 16 heures, 16 heures juste tokangi mpo towela, tokeye bandako mpo tokóma torespecte ngonga ya bakonzi oyo batiaki. Bon, mpona batransport, est ce que ezofavoriser bino bokoma mpe bandako bango malamu? Bon, mpona batransport, transport eza mpasi. Tolongwa depuis zandu ti rond point Huilerie makolo mpo bafiske tokozwaka transport. Mpona batransport, transport eza mpasi, embouteillage makasi na nzela. Bongo eloko nini okokosenga bakonzi na biso par rapport ya couvre feu? Basala ndenge? Bon, eloko yango asenga na bakonzi, bapusela biso heure ya couvre feu po se batika ba 21 heure boye, ezalaka mpasi kaka, mpasi makasi na bato na bandeko neti awutaka ntangu, eza kaka mpasi makasi mpona transport. D'accord, merci. Ndeko ayebisi biso que mpona kozonga ndako, en tout cas, c'est vraiment difficile, bozonga facilement. Et c'est par ici que nous mettons terme à notre émission d'aujourd'hui. Abonnez-vous massivement sur Saratola. Vous ne serez jamais déçus. En tout cas, on se retrouve prochainement. Et puis, on a toujours na news moko ya malamu. En tout cas, vous ne serez jamais déçus. Et là, je dis un grand merci à mon caméraman derrière les caméras. Donc, ceux qui étaient même m'a plein, en tout cas, un grand merci à toi. Et puis, un grand merci à nos abonnés. Oh, parce que continuez toujours kolanda biso. Merci pour la fidélité. Vous avez biso, biso pe fidélité na biso en retour. Tozali wana mpona koservir bino bainformation sûre. Et aujourd'hui, toyaki na zando, toyaki wana juste mpona koinformer bino, mpona koyeba ambiance ya fête ezoleka ndenge nini. On se retrouve prochainement, merci.